Chez Catch. Premier verset jusqu'à 5e verset. Page 65, 72e cantique. Amen. Ekozala eternami olonasika mama ona yawe ekokokisama likolo koleka malosoye botombo likolo ekozala eternasika mama ona yawe ekokokisama likolo koleka malosoye botombo likolo. La prophétie, et cette prophétie qui se concrétise aujourd'hui,
Je le cueille, l'éternel Dieu a fait son œuvre. Michel 4. Ah. Et pourquoi la chanson en question? Lo Yembo Yamika. Lamuka ona pungi, lamuka ona volota, lobiko e isiliko ya isiliko belama. Ah, moutonne sa sosola. Tambolaka elongo na loyembo ya bombelanga esika. Voilà but ya losambo. Bientôt zela bokoza likolo, recherché par tout le monde. Bombelanga esika na bokonzi ya likolo. Page 19, 19e cantique. Oazoluka misolo, oazoluka libala, oazoluka bavoyage, oazoluka bana. Bokonzi ya likolo leki nyonso